bienvenue à l'émission BM Emotional damage. Dimitri Boni, vous allez bien? Vous allez bien, boss, ça va bien? Oui, on appelle bien. Bon, Okay. Dimitri, yo, vous avez une émission à Bissau, épisode 11. Bah, te belé, bah, le kamona yo, na mona komono partout. Yon a bien so awa, to solo la, to eba, so ki, désolé, kande nini. Bon, et là, le bossonga tout na yo, expérience na on émission, ezaki kindenge nini. Bon, en tout cas, c'était une belle expérience. Bien que na s'attendait à quitter que Makambo et Kende et Kei, ce qui est un avantage. Mais c'était quand même une belle expérience. Donc, si c'est à refaire, je crois que je reviendrai encore. Ok. Bon, Dimitri, toko dakamba mona makambango. Tant avec une émission, oyaki pona nini. Bon, déjà, selon le concept d'émission, tu as pour le Kabolingo. Tu as pour le Kaba relation stable. Alors, je me suis dit, ce qui a engaillé, il est qu'il y a une émission, ma bise à pied. Donc, c'était ça le but pour la LAKI. Autant yo oyaki na émission, basi nyonso basepelaki na yo. Moi c'est moi ta pasola ya ballon. Donc yo siko yo mto pasola ba ballon na bato nyonso. Siko na suka otika na mwasi moko, mwasi na anemi po bo match. Yo siko na suka lobi ke o ezata na ote. Okoko match na ote po ezata na ote. So na tu na siko Dimitri. Oyaki kosala nini na émission nanga? Bon, ça c'est une très bonne question déjà. Question te payer batu nyango, dans les commentaires, tout ça, ils ont mis fort. Donc je crois que c'est une bonne occasion pour appeler ça moi réponse ils a vraiment clair pour dans mon tuto. Ouais, maintenant on a des critères et c'est là la critère on a que c'est ni hein, ba grande ligne ça, na vidéo mususu auto ba qui ça malgré que ils a été. Ceux qui dit bien l'émission, vous allez remarquer que moi je martelais plus sur la tête. Et on a des questions comme ça qu'on pose pour noter mon niveau intellectuel à monter. Moi, en tout cas, selon mes critères, je dirais que j'étais pas satisfait. Il y a mon niveau na kutaki par rapport à où on a besoin s'attendre en tout cas et bah na été. Donc c'est un peu ça. Bah tu belé, bah comprendre place ou c'est juste que selon les critères, selon les grandes lignes, je n'avais pas vu, je n'avais pas satisfait. Donc c'est juste ça. Dimitri, ouais. Oui, que ndo batu batalela yo. Olati veste, olati bien. Oye wana lobi makama bien. Opposer pe ba question mo peneza passe pour la basi ba répondre. Mais au comité na suka, olobi que oh no ezatana ngate. Bon, ce qu'on a zo mon appelle les réseaux sociaux batu ba loba que oh Dimitri azana mwasi, azana bana. Réponse n'est pas ma sur les années. Bon, déjà, nous sommes libres de croire qu'il y a une tant que on a mon avis vérité. En tout cas, si j'étais vraiment marié, je pensais vraiment que je serais aussi bête si on y avait les canaux TV. Pour battre mon anga, aussi longtemps na ebi na bala. Et puis bon, battre on a déjà so baby qui na bala, baby c'est dans la photo moko yanga. Na moi si nanga, na banango. Comme ça, on pourra peut-être continuer les débats. Ok. Donc, aux en moi cité, aux en banate. Même pas. Ok. Bon, ceux qui n'ont pas besoin de une émission, et là, on est au linga, au sala, pour batu, pas se perdre. N'engue au yaki na émission bali bosso, et là, on est changer. Bon, déjà, il est comme là, mon tout gardaka. Ou bat basepeli nango, à ce que je sache, ils ont manière de réfléchir nanga. Ma question na tout naki. Bon, wana eza bilo monté nazo inventé. Eza ndinga kinga. Donc
je n'aurais qu'à être moi. Bato faut ba CPA nanga par rapport au naza vraiment. Naza hôtelier de profession, serveur, réceptionniste, tout ça, manager. Donc j'ai travaillé dans tout ça. Par rapport à olobi biloko ebele wana musano moko ezani musalo osala penza oyo moko. Bon, na hôtellerie ça vaste, hein. Hôtellerie ça ba domaine enfin ba branche ebele. Là ba housekeeping, tout ça na restauration, tout ça na hébergement. Enfin housekeeping, hébergement déjà. Na, dans tout ça moi je me retrouve. Olobi oza serveur puis olobi oza manager ya nini? Bon, CV dans les amoulaï, na routine de longue ata en privé, comme ça rota ba détail. Manager ya nini? Ya restaurant? Restaurant. Ouais, restaurant. Puis oza sous manager. Bon, wana na zolo ba en large, c'est que je sais faire ou c'est que j'ai déjà fait. Wana ça une manière ya ko ya loba o nazali pour ba tout ba s'attendre ba yebango bongo ba chona mi tout bongo que Dimitri, il exerce dans l'hôtellerie. Il peut être un manager, il peut travailler à la réception, il peut tout faire parce que c'est son domaine. Il y a licenciement ba congolais ba lobaka. Il y a malamu to kopiaka, il y a mabe to rejetaka. Déjà, je vais garder tout ce qui était bien. Nyonso ba sepela nango manière de parler, le charisme, la réflexion, le respect surtout envers les femmes. Déjà, on les a on a conservé parce que j'ai pas trop reçu des critiques sur ça. Mais ce année-là, on a beaucoup changé. Peut-être finalité. Ndenge na suki selaki. En tout cas, tu belé ba comprendre quitter. Alors, j'aurais essayé de mieux faire ça que épée sa image mususu. C'est là où épée ça qui on a. Bato bazo loba boye Demetri. Yo oye nemiso yebi keza pona oloka bolingo. Soko zaki na temps pona oloka bolingo te pona nini oya ki na émission. Oyeka ko bato ba mona ndo lati ba mona ndenge ozoloba ba mona ki oza mutu mo oza muta bien mais oye no oloka bolingo te. Donc eza lokola o babysitter bato belé pour fana za mutu mususu ya keyo po yo zoloka no bolingo te oza na tante. Boba atas olobi keyo bimaka 6h ozongwi 23h. Donc obimi 6h ozongi 23h. Siko ozoluka bolingo po ani siko za tante. Ah, bon, voilà question eza vraiment la nyonso na kati hein. Si on répond à la question, en tout cas, il y aura toutes les informations dedans. Bon, déjà, on est dans le bain des bandeli. Bah, histoire ya batu keseni. Na mutwaza na histoire na ndenge nzamba sala. Ce qu'il fallait que Dimitri akutana oya ye mwasi na plateforme de télé. Mabeza wapi? Mabeza te. Déjà na mona batu na okenda lokani. Mais naza mutu. Na pe na droit à lever. Si j'ai jugé bon que peut-être que là, c'est là-bas que j'aurais trouvé quelqu'un qui me convient, pourquoi pas? Mais réaction dans un asuka, et Béli va comprendre ce que je voulais faire. Bon, je vais nous emmener un peu dans une réflexion profonde. Déjà, nous savons tous que sur TikTok, sur les réseaux sociaux en général de nos jours, mamwetikala. Dans ce logo, ça, mais tikaliwana. Ça, l'actualité. Et on a commencé par le garçon, enfin, on a commencé par la fille, Batuni la fille. On s'est payé nae, Bokeli. La fille a nimi. Et puis Bazongeli nae. Ce que les gens n'ont pas compris, et ça que moi j'ai pensé plus loin que Bissonian Sutozaï n'a raté émission. Vous imaginez une femme, Baboyo na TV, avec comme raison quotient intellectuel et convaincre en raté. Moi, je pense que ça allait être très brutal. Alors, j'ai préféré ramener tout sur moi. Dimitri, Lingala. Ok, on a préféré que tout. Nazongi Sanyon, c'est pas nanga. Juste pour un peu essayer de préserver l'image de la fille. Parce que lobby be à quoi coutana on aligné. Après, quoi, il y aura comme raison. Ah, fille au bout à pop des ballons tout maïle moukié tout baniment yo pana yo kasi ke yo zamayele. Bon na lobby te ngana za maïle ko le kabato.
déjà bato Basiano bazalaki bazofinganga na Basiano baleki na male Basiano moki bazama yele te. bon totalaka na bacommentaire bato bazofinga wana bango mo balobi ke OK. déjà bato bayebi nga bien Yo moni ke yo o baza na niveau mona yo te. Nde omoni bango. Olo bande bon. bayoka vraiment te. Mais pas na yo baza na niveau na yo te. Bon, pour être sincère, pour être vraiment bref, bato bayebi nga bayebaki na nga na bimana mwasi te place wana. Bayebaki yango déjà baanticipaki. Pourquoi? Bato bayebi nga bayebi quand même qui je suis, comment je fonctionne, ba valeur na nga. Et j'étais juste déçu ya omona que nakutanaki na le maximum te. O pena ekoka ko convaincre. Sikoyo ozoluka mwasi ya ndenge nini penza. Yo kanisi sikoyo yo ozwa mwasi oyo awuti soki wapi, eh? Mwasi olongo machina eza mwasi donc tokasi azaki bien pona yo. Bon. Otunaki makambo nyonso to alobaki makambo nyonso totunaki arépondaki bien. Dépendre. Il dépend de bien. Bon, sikoyo olingaki sikoyo aloba nini po esepesa yo. Bon, so bolandi émission bien prestation na nga na ebandeli tant batuni nga elo nye sepelisa ko pa mwasi nde mpe na ndolo bana ebandeli mutu na mutu na ba grande ligne na ye bato mosusu balingaka baforme ezala no eloko ya liboso mais bato mosusu mpe balingaka no mutu esala eloko ya liboso. Moi je suis de ceux oyo balingaka mwasi surtout na obala natie na parler oyo ka badosala nga bana ba devoir oyo aveiller sur éducation ya bana en tout cas mutu eza eloko ya liboso. Faut mutu na eno eza non et ça la bien. Et puis pour ça j'ai des questions clés et ça la donc eza ba question il a que ça. Oni bato kwa yo baza ebele na mokili partout même na poto. Bato ebele kwa yo baza ebele balataka bien balobaka mpe bien okaza mpe ke mutu mutu mwa solo mais na suka na bango asamaka mosalaki na suka. Ok. Natuna yo Dimitri yo trompa te yo kosala te. Mutu moko kaka oyo ayebi na trompa ya tombola mosapi. Donc okosaka te. Aza te amonana te te. Okosaka te. Bon kokosa en tout cas eza eloko na évitaka naza mutu ekokomelanga peut-être kokosa indirectement mpona baraison moko bien mais na évitaka vraiment bavie ya kokosa mpo namona yango charge mokumba. Ouais. Ok Dimitri, bon tuti yoka wana mais donc basima soki ozongi na émission linga po match omoni mwasi aza mwasi eza te ke mwasi nozomonela bango neti ke baza mayele te no. Bon nabongiselo moko ngai nalobi te ke bango baza mayele te mais nalobi kaka ke nazalaki convaincu te par rapport ya oyo nga na bandaki koluka oyo nga na bandaki koluka nga nde nayebi donc yolinga mwasi ndenge nini sikoyo yebisa biso mwasi nini olingaka. Bon nga déjà yango nalobi ti bote kozala nango atoza kitoko ndenge nini nga mpenza so mayele moi niveau moko ya réfléchir eza te je reste pas na facilité na olongo wana. Je ne suis pas en train de dire que bana bato baza bazoba nga déjà na émission nayaki ofinga te nayaki ocritiquer te nayaki kodénigrer te. Déjà mes propos étaient par respect belé ata nalobela eloko ya mabe bandi nano eloko ya malamu aza bien mais mpe nasukisi na eloko ya malamu. Mais soki eloko naloba boya Dimitri soki olobi ke mwasi yango matye na ye aza na niveau moko na yo te mais mpona olobaki ke eza tano yo te oyebi ke okosi wana sikoyo okosi donc okosaki no biso donc olobaki na oza na tala te eza lokuta. Bon à vrai dire toyebi ke ntango bakrea yango kasi sikoyo okosaki na émission. Voilà ce qu'on a fait comprendre bino ça elo mon bokapta été place wana. Elon Musk kutu l'homme le plus riche en attend répondre à ba message na Twitter so komeli à répondre bon ngayo kaka na ça tenter pour na moi si et c'est non kaka une manière ya vous préserver dignité à la fille. J'ai préféré ramener tout sur moi pour na garder moi image na et pour déjà ba bandi na ya ndimi
Donc okosaki ke okosaki Aza na temps te. makamata mais eza makamata te ezalaki mpo aza niveau na yo te. eza na mambo ya temps te ezali kaka bon Sikoyo nakoki te bo kaka niveau okosaki Dimitri mais onimi ke okosaki donc okosaka bon so okosi kokosa makambo okosi wana sikoyo nyonso to oloba moto andima yo te Dimitri. bon déjà moi je ne veux pas appeler ça kokosa parce que effectivement je suis occupé. Eza kokosa Dimitri, eza kokosa. Okosi. Bon, j'aurais quand même fait le nécessaire et créer à un minimum il y a temps. Donc temps, ils ont un langage échappatoire, mais ça m'arrive d'être occupé. Donc quand je disais que j'ai fait 6 heures, 23 heures, les gens crient que c'était de la blague. Moi, je travaillais 2 places dans ma quoi. Ça déjà c'est pas facile hein. Donc place mort on a à 6 heures, on a mis 14 heures. 14 heures on a lomé na côté place sous 23 heures. Donc c'était pas de la blague, c'était pas des histoires, ils avaient peine en réalité. Du coup, raison en temps, ils en ont kaka tant mutunyo soit créé en temps, mais Donc fallait le battre maramata, faut le maramata. Moi je suis en tout cas coup de chapeau à mes parents, bah parents n'ont pas bah éduquer bien, maman, papa. Donc j'ai beaucoup de respect surtout pour moi aussi. Déjà dans un balai qui a basi 4. Dans un yaya, ya balai qui a basi. Donc na traita basi na bandenge mon boy pour na biki ngamo pe dans balai. Je peux pas permettre devant la télé nga en tout cas c'est le principe nanga na ko yebisa moi cité wa ba niveau nanga te devant TV. Na ko sala ngote. Na luka mania oyo kozala mania mo la plus douce oyo sala que ata moi si moi c'est ça et comme la biso na ba couple za chéri par exemple na petit exemple tout le monde a pas ba master a obeta rubrique te le problème c'est pas toi le problème c'est moi mikolo na ko na bien te donc tikila nga no moi temps mais a boya et ça moi stratégie kaka pour que la fille au boye au c'est ba raison oui mais c'est des fois aussi c'est mieux de ne pas dire tout haut et fort certaines vérités pour ne pas choquer. Batunsu ba mi bomaka batunsu ba mi dembi kaka batunsu ba koka choc te go bete choc à makasi akia misali mabe akoki na yango te. Moi je pense à tout ça, j'avais anticipé, j'avais préféré na ramener en sionga na me mananga kulusu batuba finga mais que la fille elle-même elle se sente quand même dénigrer ngati ba dévaloriser ngati nazara na posa na décourager pour tout ce que là wana. Mais je tiens à préciser le mot soki kaka ba na, en tout cas na retrouva ki on a zoluka pena ba tante nanga na bimana petna chérie personne sans blague. Ok Dimitri, bon elo nini osala sika to ye bato bako ko tayo moi support yebisa biso ba plan na yo za na onene siko ozala ba projet ya sekezo ya o bato bako yeba. Bon ba projet en tout cas ils ont raté pour tout ça batou mais n'habite soki na polo bango mais bon total la rane maman ekende mais au moins j'espère que cette vidéo ou cette interview et pour aider Batubele va comprendre. Donc bato so boya pe na miso boye ba ke so boye na ndemo ya solo boza na prêt pour na bolingo. Boza place pour na bolingo solo. So pena chéri mo pena babu na ngaza ki wana ngam na bisa bino na ngana bimana ye pena banini na kene mamo pale mais donc c'est un peu ça prochainement pena so bozu bato bien en tout cas mambo eza bien. Ok, merci Dimitri. Merci de bien sur votre émission. Bye bye.